Ba mama na Yesu boke wapi? Bon me mapenga ite botika ngai. Biso tokena liko malonye. Kati na kolo na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Mama na ngai esika bozali wana alingi bino mingi na ebite bozali kolela biso na tangoli. Kati ni mission na biso antibiotique de mariage. Otuzo kolobela na thème na biso tobaki te bozana na mikolo tuzo kolobela ezali pour natina signifie mon femme. Qu'est-ce que signifie mon femme? Tuzo kolobela nini moko to lettre moko. Na ebite tobandaki kobana na F tolobelaki e siko tuzo lobela M. Et tuzo lobela M kaka kati na site na biso to ndako nyonso oyo landaka chaque fois tolobela kati na mission ya biso mama antibiotique de mariage kaka na site moko oyo donc boyeba kati na kolanda émission ya biso antibiotique de mariage bo lelo mama tozali kolobela mpo na tia na M na biso liboso toza na DM o femme ekomami na DM toza na M moko ya liboso elobeli maîtrise yango nde tozokende kolimbola ngo na journée ya lelo mama ebongino kozala maîtrise bon moi so aza maîtrise te azali mama azali kopanza mboka yango balobaka ete o basi batemaka mboka te o basi bola c'est pour ça na kozanga maîtrise nzoka nde kombo na yo elakisi ke maîtrise fo ezala na kati boye emo elobeki maîtrise tozotala mwasi wa liboso to na kati na biblia pela moko émission tozali kopesa tozokoda makomi na kati ya biblia boye tozokoda exemple bamama oyo bakambaki to batambusamaki liboso lolenge nini batambolaki lolenge nini bakambaki mabana lolenge nini bakambaki bafana lolenge nini batambusaki mboka lolenge nini batambusaki likomba boye tozokoda des exemples na bango. C'est pour ça que nous avons copié tous les exemples de la Bible, nous avons copié ça ma commune. Nous avons copié dans Mukanda na des rois chapitre 4 qui est la verset 22 tine 28. Donc mon maîtrise est bimi na kati wana. Ezalaki na mwasi moko na kanso yebi histoire en malamu. Mwasi azalaki mwasi na soumet femme sinamite. Ye na prophète na biso Élisée. Oyebi nini elekaki katikati na yango boye mwasi azalaki mosalaki na vision komona mosala nzambe azalaki ntango nyonso kolekaleka kokende kosakwasa malamu kozonga ake ya sepelaki ete batongela ye ndako pembeni na bango to likolo na bango akoka kovanda wana mpe na bango chaque fois azali koleka katikati na mboka wana ya lokombaka wana alia alali soki moto azota molai alali lobi na ntongo asinzela koti mobembola yake boye mwasi atalisaki epai ya mobali na ye amonaki vision ke bongi to ya babosai na nzambe mwasi azalaki mwasi moko atikalaki nano kobota na vi na ye te to amibotelaki te na vi na ye ayebisaki epai na mobali na ye mobali na moyeke no ezali ide moko ya malamu ekoki te totonga ndako awa mpo mobali na azalaki moto azalaki na mwa misolo batongaki ndako pene wana bazoki monebisaki mosai na nzambe ke wana ozali kolekaleka ntango nyonso ndako na oyo kiti yango mesa yango mbeto yango tieni biloko na kati wana koleka doko lié olali pongi lobi na ngo continue mobembo na so mobembo zali olali mosala nzambe atalaki bolingo oyo na kanisa ya histoire na lampe na ngo chikoloba atalaki bolingo oyo elekelaki ye atunaki mosali azalaki kosunga ye to mosungu azalaki kosunga ye kombona ezalaki Gehazi atunaki alobete eloko nini ekoki te nasalela to nzambe na ngai asalela femme sinamite ye alobaki ete malamu nakende kotuna ye boye batunaki ye alobaki ete naza nanga malamu na kati na mboka na ngai navandaka na ngai kimia naza nanga mwasi moko nazaka nanga problématique te navandaka nanga malamu naza nanga na kimia pomo eza te mais ezalaki na eloko moko ezalaki katikati na ye Gehazi ataya alobi no mosali na nzambe eloko ezalaki kati na ezali nde mwana ebongi ete nzambe na yo asalela ye ngolo akobota bo abengaki ye ntango abengaki ayaki alobaki ete omoni na elango ezali koya na ntango lokola oyo yo okozwa zemi okobota mwana boye nzambe loko azali nsima maloba basali na ye pena moko Elize alobaki ndenge wana mpe esalamaki ndenge wana mwasi azwaki zemi elango yaki kuna abotaki mpe mwana bomona oyo ayebaki kati na kokola kopusa na vandaki malamu ezalaki na mokolo moko mwana ayebaki kati na kokamata na pasi na moto alelaki epai na mama na epa papa na ye ke nazoka moto mpasi nazoka moto pasi abaetekeni pa mama na tindi basali baka motika ye epai ya mama
comme papa na maman azalaki na basali bazalaki kosunga ye bazalaki moto azalaki na mwa miso okende kotika mama na mwa ntango moke mwana oyo akufaki boye mwasi azwaki maîtrise kati agangaki te talaki mwasi mwana moko ozali na ye oyo ozwi ye mpe na miracle na nzambe na mwangonga moke mwa pasi moko kaka ya priske bo mwana yebi kati na kokufa mais mwasi azwaki maîtrise agangaki te abelaki te alobaki eloko moko te akanisaki nde likambo moko alobi ete mwana oyo soki nazwaki ye ezalaki na grâce ya mosali na nzambe to ya mabondeli ya mosali na nzambe solo ebongi ete naluka ye nzambe na ye akoyebaka na kosalelanga lisusu bo azwaki mwana alalisaki ye asengaki mobali na ye punda na mosali moko alobi ete tika nakende komona mosali na nzambe mobali alobi ete ezali ntango yo okendaka te ezali mpe mokona sabata te boni kaka otika programme briske mama moso komona mosali na nzambe alobi te ezala mabe te tika nakoma tala maîtrise oyo azalaki nango ayebisi ata mobali na ye te alobeli te ketala likambo boye na boboye na boye mama soki ayebisaki ete eza teke alingaki mobali na ye mingi te eza teke soki alobombelaki na mosekret wana ete yakende nanu kokutana mosali na nzambe mpo na nzela na mosali na nzambe oyo nde nzambe ayebaki kati na kopesa ye mwana nzela libonde na mosali na nzambe ezalaki te kazalaki na bolingo mobali na ye te me azwaki maîtrise yango mwasi ekoki oyo tozala na maîtrise makambo ezali na makambo na kogangaganga te ezali na makambo oyo kokosilika mbango te okomona mobali po akowuta mosala ayekokota azokokota kaka soki problème elekaki yo na moi soit na bana soit na bavoisin soit na basemeki soit na bandeko mosusu songolo pakala problème elekaki yo na mwa moke na ndako mobali pokoma azokoma kaka yo fo olakisa kaka tititi noki ozalaki na problème olakisa kaka tititi noki ozalaki na problème omoni papa azoyoka oyambela moteke papa boni journée eleki malamu boni oki osali lokwa likambo ezali te tala mwasi asali lokwa likambo eza te comme rien n'était mais azalaki na problème grave oyo ezalaki te mwana ayebi kati na kokufa kobungisa bomoi na motu kozala na ebembe na kati na ndako ezali likambo moke te mama yo ozosiko place omitiango soko lokwa na place na yo estce yo kokoza na maîtrise oyo mobali na yo kuta obombela no secret ake koluka nano mosali na nzambe yo komona papa azokokota kaka wana uti mosali azokota kati na ndako otuna no sante na ye te boni mosali elekaki ndenge nini olongoli ye chaussette te olongoli ye cravate te ofambisi topesi ye nano kopo na mai ya pio amela te mbala moko banti koyebisi biso otiaki na moya otiaki bien te ntango yo komona kaka elongo d'ailleurs ye moko takomituni ke mama boni ovandi boye mpo ata lefande na yo ezali malamu te amoniki efande otanso ya kokuta na position ya mawa tanto okuta na position ya kanda tanto okuta na position ya kolela to mai ya miso yango ezali kaka ntango ya koya nde obandi kosala yango bandi kobebisa yango boye ntango modo ya tititi no ezali malamu te ke tinda ye atuna ona luye boye olioko yo tuna ye nde akotuna yo boni ovandi boye yoka réponse ya mwasi azangi maîtrise nde totiaki na moya tala problème elekaki boye ezali kutu boye ngakuta so décision boye ngakuta boni boye na boye kaka yo nde boye na boye bandi mbala moko mpo kokondane kotake ye mbala moko na miniti wana mutu kutu mwali eza sute na miniti wana olongoli ya petit mbala moko olongoli ye kimia oyebi te makambo ya kutanaki nango pendant la journée mokolo pendant la journée mobimba oyo ezalaki na mosala po te journée mba presque alekisi yango kuna mpona koyaka na mwandambo mwangonga moke oyebi te nini ayebaka kasi na kokutana na yango mbala moko obebisi mémoire na yako ya koagir mal po ete ozangi maîtrise ntango mwasi maîtrise ayebaka kati na kozwa akei ti kokutana na mosali na nzambe mosali na nzambe alobi na yeke zala na kimia atuni likambo nini kati na yo yoka réponse na ye alobi ete nyonso ezali malamu alobi boni mobali na yo malamu boni yo moko malamu boni mwana malamu me te so malamu mwana aza so malamu te mwana azali na bomoi te azalaki ete ntango bavanda na mosali na nzambe bayebaka na kosolola boye agardaki toujours maîtrise kino mosali na nzambe akendeki na ye elongo bakomaki oyebi nini elekaki na kati nango soki otangi makomi yo malamu okoyeba kati na komona mokanda na de roi okoyeba kati na komona yango makomi yo to baversion toyebi kati na kopesa epai na yo na chapitre 4 na 28 22 kino na 28 otali yango ata kope kodepase okomona yango neyeba kati na koleka mpona ntina mwana oyebaka na kososu bomoi boye mosali na nzambe ayaki na nzambe na ye elongo mwana ayebaki kati na kozwa bomoi likolo ya maîtrise boye soki ayebaki kati na koganga na miniti wana banga bazwa ebima mwana babimisaki na libanda
bangaka balela serke ngesa nyesomba maesombami batu banga bayanga basomba libute basombi pe bakuni nzoto na mwana mais lokola azwaki maîtrise ayebisaki moto te azwi ebemba garde na kati na ndako akena koluka mosala na nzambe akena koluka na nzambe na ye kozonga na zongaki azongaki na biyani boye maîtrise mama yebaka na kofuta kimia yebaka na kofuta bomoi epesaka bomoi tala maîtrise epesi bomoi na kati na ndako tobaki na liboso te ebandeki mama oyo ezali bomoi soki oza na maîtrise te boni okolona bomoi na kati na ndako na yo soki oza na maîtrise te ekoki oyo toza na maîtrise kesa so likambo yango eza lolenge nini yeba lolenge nini okoyebaka na kogere yango ata baye kopesa yo rapport oyo ezali ya malamu te soit na bana soit na nini bapesi yo rapport soit mobali na yo koyeba mbamo koagir te bayoka nanu oyoki nanu tourni na lolemo na yo simani ovandi nanu soki ekoki na ntango wana orépondre so mpo omona korépondre te bona korépondre aussi maman faut kozala na maîtrise bona nzela na maîtrise ekeyebaka na kopesa bomoi na kati na ndako na yo mais soki ozali moto nga putu nasakanaka te nga nasakana te mpana nga azalaka des fois te soki omeki kaka mbala moko omoni yango nga nazalaka des fois te yo ozalaka des fois te mais ozali kobebisa nde libala na yo ozali kobebisa foyer na yo ozali nde kobebisa vie na yo réputation ezali kokende na kobeba mpo ete ozangi maîtrise mais mwasi ozali mwasi na maîtrise mwasi na kimia tala femme sinamino pela moko azalaki na kimia liboso na mobali na ye liboso na basali bazalaki na ye mwana moko azalaki na ye mais ebe kozala panike te azala ebe kati na kozala panike te avandaki toujours kimia na nzali na kozala kimia ekofuta ye epesi ye bomoi soki olingi kokotisa bomoi na kati ya ndako no mama zwa maîtrise kakati na vie na yo zwa maîtrise katikati na bomoi na yo na ndako na yo na bana na yo na bobani oza na maîtrise kesa so yoki ata sango ya ndenge nini kokende mbangu te mina nzali na kozanga maîtrise oyo basi mingi bazwa bakota ayoki ete mobali na ye kuna azomela masanga na bar songolo mwasi songolo ntango mosu azali ndeko na ye me na kozanga koverifie ye wana kaka mbango akei molangi na pa mabambi azwi kota na kozanga maîtrise mingi bakunda bango amonika réaction ya mobeba mobali etindi na komela poison na kufa bona kwa kibiso te na komi na suka ya koma ka na suka na komi na suka na ozipe poison baloli pa omeli ozangi si bon moyo pa po ito zangi maîtrise mame bongi no kozana maîtrise kati na yo yo le to lobelo po atia na m yeba ke m na kisiki maîtrise moi so na maîtrise kati na azali ko pesa bon moyo na kati na ndako na ye pela moko femme sinamiki apesa ki bon moyo kati na mwana na ye esika kufezalaki bon moyo ezwamaki lona maîtrise na tango kakata bon moyo na yo esika bon moyo ezalaki te mais tango yo za na maîtrise ko kota bon moyo po ete makambo zori bakana ko gérer ngo na kati na kimia nyonso ozo lengo maîtrise oko ko yekola yango na avant ko bakana ko répondre ozo ko yekola yango avant ko bakata ko kata likama ndoko yebakati na kopesa bomo na kati na ndako na yo na kanisi po na tia lelo to suki wana na mbala sima to kolobya susu emwe ezali kolanda to kolimbola yango emwe koloba susu nini po to silisa mona biso femme esiko zali wono zali kolanda ngai na sengi epai na yo kanga misu to bondela na yango mamuke pela moko to bondelaka kotika ba problème na biso to kotika bomo na biso na ko na Nzambe to bondeli zwa lokumu Nzambe po ete obongwani te po kobongwana te kotika na Nzambe to commission na journal yo pesa ki biso tango koyebaka na kosuwa lisusu pona tina na M lettre M bon pe mo tsali ko pe ma na tango zali bobele ko ute pai na yo na ebete moko na moko mama zali ko tema tango kolanda biso Nzambe wa pesa ki matoi na ye pe apesa ki motema na ye ete yebaka na kozwa ko ute pai na yo Nzambe tika to yebaka na kopambola ye to bebisi nyonso ngoya na molili ozali kobongisa maliboso na mabota na ba foyer ozali kobongisama na nzela na kozanga maîtrise to nieti yango na kombo na Yesu Kristo Nazareth ngoya na Nzambe yebaka na komonisa makati na mabota esika maîtrise ezali kite yebaka na kokota pe ba nyonso bazali kati na problème e bataki motema likolo ke lelo na kobebisa Nzambe na dimete ya opesi bomoy opesi bomoy pe kimi ekoti kati na ndako mama moko na moko
pe maîtrise zo mikati na foyer moko na moko zo le kompo to zali nzambo bongwani te nzambo yebeka na kosaila biso ko yebaka na kozanga kobota nzambo yebeka na kosaila mwasi oyo femme sina mingi na kozanga kobota ba onyoso bakoma kina suka ba ki tenga na kofili sute bongeti na bomali bala pona tina kozanga kobota na tango osaila pe bango po ete loboko nezali mokusete zo le okumu nzambe pona komonisama na kombo na Yesu tobondeli amen.